Como tu na batalha se cawa. Continua. Comia. Já. Aqui mala lá dele. Aí ele ia coco, noco, não nanga. Ela tem aí coco, como é a boca coco. Noco não coco, eu caio lá na pouco de capa não. O da ganga. Não aí ya dingi eu minha. Donc nana mona ngai te ka se dingi ngata kande ba. Não sa não passa água. O não na ya je. O me vai ya wa te ya lia ka wa. Abane kul bana yonde wa. Ah neve. Na tari pas mi conheço na ya bu saka bitu. Il faut no kwa ya. Il faut no kwa ya. Ya onda dite na yo tika yo ndelo. Yo yema te to ya wa. Na yibite yo pendengo me makanga ka ku yibi sanga ite tu yipa ya bukilo. Ngika ka tukenda ka. Ngali go sawa sipwi. Ya mwana tata bukilo no yo. Ale ngangula amwali. Nani? Iget. Noko yo. Noko. Boni. Moi madame ouais. Santé bien. Madame maman. Nkolo eh? Moi j'étais. Vanda te? Onda kuno vanda papa. Facile. Bon. Non, na tigi on a hier. Di Melissa Noko liesa ende ngoko ki, hein? Wete. Bon. Na kena oya ozo na mpoko, hein? Ok. Noko. Amuse-toi bien. Merci. Mamuzana ndako kitoko, hein? Biloko nyonso kitoko na kati ya ndako. Tala na basieni. Nyonso oyo kaka neve na ngai. Ya solo penza dingi yoko. Na telefoni tina miri. Yang nyonso yibisaka ngai. Noko nasena mwasi na ngai na dingaka mingi mama iget nde yo, ayibisaka nga mingi adingi yo penza. Ya solo ko. Iza malamu ndako kitoko. Rwanda kama malamu. Ngakutu ndengi na zari boyi lukula sina moni jo boyi na moni ndako kitoko boyi na kusuete bino luzala malamu penza luzala na bonere na kati ya ndako oyo. Awa penza luzala likolo, watangu tuku matena sansero wana ngana kanisa kituku kende soke pai wapi ndako likolo penza. Kutu makambo mingi. Moyete papa. Boni kasi voyage ni kimalamu. Voyage za malamu kasi loko kubumanga mikolo yo kaka na libulu ya metro. Bon? Soki na kiti na sebo ina bimidi susu pa ina hutaki. Ina koti bo ina tala correspondance na bim atambala zumi. Yangu wana kunika ba plante. Mama na kunyiba yangu geography na tanga kakala na kala sina kukaka yangu disus. Bon? Tika pasi. Bwana balotindo kati chauffeur wa uzwaka yo. Luzana voiture. Yo mama pinzo bongi na yo. Ndako kitoko makambo nyonso kitoko penza. Ndapenza na kudinga kaka luvanda na mangobo Kona ye uza kumona kwana neve na ngai. Tata ni ya buti ye asadi kaka mbula mibadi. Tata na ye we vavela banka katika di kukima yi. Ngana kama ti mangobo kwana na bandi kuboko la ye dikaso de base na boko di ye dikaso de base aye kusidi sakalasi nandenga yana putu. Mwete. So ibeta kokuma mena piso kina mama. Ngakuto velo na yebi kasi kumema voiture velo izalaka na dikambute kasi voiture nde pasi. Puto penza puto Bat mindele na kitasa tukamo akabindele awa tukumi kupesa na mbote pamba mususu kutatuta kinga kwana na singi pardo alubi nanga kona ngana lubi Ndelo ya yibi ngai te? Merci mama. Emilie, biloko ngwe belite pota noko? Yaka nongo te mama. Ba noko na zoya te? Mama ngamu tunakumela sukali bo nala ndisa susu kudia. Likambo. Papa lia, naka mangobo. Na yibaki na kudia. Lia. Na poto kolie loko pamba. Na zoya.
neve yango mbongo emonanaka te na ndako zoka nde aza kosala mosala ya projet wana soki oyo bakobenga soki militaire nakanisi yango wana tukabongisili mwasi oyo ndako lokola aza na voiture tikadi moke ya kosombela ye na ascenseur aya bamoyo mama malamu mpenza yambinga malamu boye nga nadingaka basi ya boye bayebi kundiyamba banoko kosolona na ye madame noko nayebi yo mpe oyo ngai mama oyo soki nazongi na kisasa na bakunzi na biso bakobusa na biso ko kitoko enoko wana kokaba te po ezali chien noko mama nga nakende kokaba mpenza nakende kokaba iloko yango oyo babengaka 3 pièces mama na ngai isili mama nabongi na ngai nabongi oyo nini oyo linete ezalaka basala lokola cercueil wana ezali mpona kobomba balinete soki olati olongoli ozongisi wana mpona ebeba penzaku nabongi nabongi mpenza siko oza komona mwa bien mama na ngai nakomi lokola bamusicien ya wenge exactement noko nabongi nayeli o 5 pièces oyo basuper wax kopesa na madame na yo aza na merci mama mpenza bato mama bato lokula bino soki loza ata sa na mboka bato nyonso babongi noko ifo tokabaka bilambo ebele boye mpenza nayibi na kozala na yango mayele na aéroport pamba te soki nazongi kaka ngulungulu bakopiye yango na bilamba mama tika kisasa oyo oyebaki ya kale surtout oyo mpenza lelo nakotia cravate nabongi mpenza ngai sikoyo na nzela ta awa na paris bakoyibanga malamu te nakoti na mide yeba zieni ngape kaka zieni pa ngaimono yaje mama uyambi nga malamu nga nadingaka basi lukula bino uyibi kuyamba noko usa kupeza yeba kado tika mama naza na makambo na kuyibisa yo kubanga te noko nakosepela mingi so basangaki ntiasa ya kisasa sina yibisaki mangobo ayibisi yo eloko te mangobo banda akenda tala 2 semaines namonaki ka alobi nakomi koyoka sango na yo mpa bato mosusu nasengi na mangobo ayelanga yo mangobo aye awa te ayebisi nga eloko moko te akenda na ye 2 semaines nde yango ayelaki nga lobi epui nga mo naza kokamwa kutu ake kozwilanga mosala kuna nasala gardinage na modele oyo ayoko moko esala gardinage nadingaki kozwa libende ya likosi yango wana nalungi mosala wana ko kokende te wana eza makambo ya bato basalaka basport mama yango wana ngape koseport wana natika kala nga nalobi wana odingi kobumisa ngai yango nateke yango te nakoki kobakisa mosusu nokotikala servi yo merci boya bino mpe ndenge moko mwa mokena ya kisasa ya biso ya kisasa nde ileki gu mingi bongo ya potoka bino awa biloko nyonso produit chimique na ba soki hormone na viande sante biso osalaka soki moto akosodi sante awa na putu kasi na kisasa yo bwaka kololo ya miyoyo wana bakufingila yo mabi boni kasi mamaleki kinshasa otiki bango ndenge bango nyonso na kisasa baza malamu kutu lele bakuyuka ke otindili bango maputa oyo nayibi te bongo bango kuna kinshasa bayebi ngai mama ngai noko ya mangobo makambo nyonso ezali pai na ngai nga mutu nakuluba akobala yo makambo ngai ndenge uyambi nga boye mama esili palasi wana ya mutu mosusu te ezali ya yo po biso mutu tobokoli mangobo makambo nyonso ya famili ezali na ngai lokula ngai na yawa ntango na kozonga nayebisi famili mo kubanga na yo te palasi wana kasi naza na likambo nalingi koyebisa noko bafa yebisa ngai likambo nalingi nano lia wa motema